Bwebake kote na bango bandeko ya sanru balanse bongo campagne na bango mikolo oyo j'aime ma famille je la protège du paludisme na ndenga ko sangana te idéologie lala na moustiquaire mibomba et puis tia malaria musika na yo bwebake reportage ango ezande signé Claude Mavinga leader ba ne Congo na Vincent Onukama bazalei kuna pona konta ninga la facile reportage Mokolo alelonde, sanru et salaki lancement ya campagne. J'aime ma famille, je la protège du paludisme. Bon dimelangai et salamaki awa na siège ya sanru et pay ya madame Jennifer Tamba, liboso ya ba pandisango. Madame Jennifer, ye aspikaki malam malam ou idéologie ya campagne oyo, ezali pona kobate la ba congolais nyoso contre paludisme. Tebike paludisme, maladie ma be et bomaga makasi. Il faut qu'on soit précaution pour lutter contre yango. Abetaki na bango sete na oyo etali utilisation ya ba moustiquaire imprégné, c'est-à-dire mutu nyoso il faut à respecter ba mesures préventives. Ezali pe geste d'amour oyo mutu azali ko sala pour na kobatte la pe batu mususu. Environnement, il faut ezala propre. Esika ofandi ba flaque d'eau nyoso wana yango nde ekriaka pa moustique ba kota tina bandaku pour na ko piquer pe ko pesa batu maladie a palu. Madame Jennifer, ye abeta ki sete surtout na basi enceinte. Il faut de temps en temps ko se randa kana sepen, pe ko lalaka na moustiquaire imprégné, ezali po na ko batela yomoko, pe ko batela mwana oyo azali na kati ya libumu. Abeta ki lisusu sete po na ko lobake. Ba parents, ba azali ba responsable ya liboso po na ko protéger ma famille na bango contre paludisme. Et bon on a oyo etali ba moustiquaire imprégné. A beti sete ke ezali na batu ya mabe. Bakoma ko tekisa yango ole ya kopesa yango gratuit kaka ndenge ezalaka. Pona yango sanru atie numéro vert, c'est-à-dire pona ba information. Okoki ko denonce batu ya mabe nyoso pa oyo batera ba moustiquaire imprégné na biloko msusu oyo esengeli kopesa ma gratuit. Baki saki na munoko na ye fièvre nyoso ezali palute, il faut ko se dépister pour na koyeba pe ko zwa traitement nango approprié. Donc il faut conscience ezala ba congolais nyoso esika to vandi to rendre yango propre pour na ko kimisa pali oyo ezala musika ya population. Sanru Asbel ye azali ko bunda butu moyi pour que bandeko nyoso bazala na santé ya kolongono surtout na oyo etali contre paludisme. Pona yango numéro 106 yango ezali pona kopesa ba information pona ko dénoncer batu oyo batekaka biloko oyo esengeli kopesa ma gratuit. Kasi pona numéro 107 yango ezali pona ko s'approvisionner soki ba produit esili na centre songolo pakala okoki kobenga numéro wana bakopesa yo pe stock avec un partenaire idéologie. Boka yemoko Madame Jennifer oyo azali chargé ya communication ya programme ya lutte contre paludisme ndenge alobi na mikwa lingala facile komi batela pe ko batela libota na yo pe ko batela bandeko na yo na bokono ba bengi malaria ezali résultat ya bolingo ezapo olilingi bango koke no rotika mwasi na yo alanda kilo ya ba mama kome ma mwana na yo alanda kilo ya bana kolali sabana na sia mustiki ya kokombo la lopon kolongo la salte na quartier na balabala na terrasse ezapo ete to milingani soki oza na motuna obengi na 106 bakopesa yo information ezali ya ofele ezala kande boye sanru musala ezali komonana.